Vous avez exemple à ma fille Nini Bino na vie. Bato balandaka bino bato maboma po bosangani bata koko jan zombo alata kakuchi masoko tobuka pandana lala mamana e adoba mamana e etsa ko lala mamana e masoko te pandana akukaka tena kucha boke la kati mwa nembo akela koko jan zombo po bino wa ba descendant koko jan zombo na bambongo lokwa ba 250 na 300 euros. Zoba nene, amoni moto so aboti bala kisimbi. Ana bala kisimbi na libumu. E elo kwa te yemo kwa za zoba, zoba na ba perika magi magi. Na mutu ba perika tango toza kota film ya ba chateau valona, ya ba chateau valon, ba film toza kota la talawana, ya ba renate. Toza kota la ba suki mo ba zo bengango eboni, ba perika bino botiaka. Bola tata, boni gisa ke internet ite. Bino ta bino boko finga nga mama tilapia na 50 na leki tilapia na combien pongana tilapia to fanda na libambu bino bo banda musique joba nene akutaza iko teka ba mai na mbinja me yo ma Columbus yo jobi mana biso na ville ngaza ki na age na ki koleko na combien de age mi yo poza mama po longise kei ata ba biloko zo tia onezo simbo sto po te longise ke na goodbye. Tilapia d'abord zoba ya zoba na koko djanjombo. Ba tu ko sala partout koko djanjombo dobeye adobe adobe ba sali partout. Wa lali monu wa lali maninga na sek nokuta koko djanjombo zo bimsa tofina tilapia zo bimsa tofina. Bile bani loko mo bokil bana batute. Bon exemple mo boko ko pesa batute na kat internet ya. Tilapia bourri ka tu ko beta kuna susi mpiaka ya mpiaka. Ate kitai biko yemba kitoko ko leka tilapia. Ate kiti soka sali show na eba tu bako tonda tilapia lokote azo autotune azo kamizike sali 3h dita bato bake bazo finga bazo tseka ba video ezali bo sepeliseka po apesa kibino quelque chose po bakumisa bino c'est tout bo tela makolomba so tambula bi bo tela makolone lokwa ya mungulu makolpende tengama atele mande so to tele maka tele mazanda mbute atele ma bo tela makolona e tilapia biso ba toto tindaka yo lia gite ege jeune soki ege jeune Cécile yo moko libolo pia libolo malili papa wemba lala yo yo Cécile ege jeune mona no ya mobali wa mabele wana machos soki machos tilapia lala yango akotaka prison asenga pardon de dommage mbongo yango ni isala ndingo no bosani yango. Bon tapoté, comme tout le monde a tapoté, hein? Bon tapoté. Tapoté, j'ai ça, t'es? T'as n'est pas signalé, Nin. Tapoté, j'ai ça, t'es? Hein? Je te commets à t'en à 100 cas et que ça abuse bien. Tilapia yoki ko ya ko loba kiska ba tuba zate ba hotel loko loko tilapia tilapia d'abord do ba ka mama bango mama banga moni te tilapia komi ko dobe makasi akima kenda ko fanda kuna na liège kuna na ndako ya ba social na ba to chambre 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 tilapia moko na poto ana ndako te une imbécile comme tilapia une imbécile comme fere imbécile un vagabond lettré stupide. Mboa tata mboa zoba zoba mwana ne moko bazo lalele na magna bakala zo dobe mwana na ye osundola mwana no moko komielo na bakoko misato soki makambo batondoko ya kotia na munoko o kotia ngo ne lungi oliagi oleya ya na yo matango salate osisi batotu na kolia batonde zo lingo kindo kangamla bangonde fali e simba toni sikwa koleka te deba zoba makole tenga mama kolombasu ya mungulu akende kloba merci directeur pona ndenge olobaki na directeur a posté po e bisabino te biso to beta kuna si to bito beta ngona basala mikem kia ko beta te po eza niveau na bango te omoni ba toloko ba nene ba to bazara nene toko toko tout elo ba bordik moko so moni ba ofinga fali ko deklare te so ko zana nina o okoti o deborde pa zoba tilapia o ya lala ka mama na ye zoba koko djanjombo o ya doba ka mama na ye po koko djanjombo lala ka mama na ye tilapia de ta lala mama ne tina kata sa de moko koko djanjombo le vie zaki boma boma kenda ko dobe mama na ye. Metango bato abwe ba oya na lokuta po ba ya kokosa nene ya lobi ote ndengeza wana fali asengi gas tembo pardon akine soma zoba ya gas tembo pardon bolu ke la gas tembo ka ba problem po bozela ka ba binemi
boye bine bino bousa te pona vie na bino même ata sara to la wa yaka sima na bino aleka bino. Oui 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 oui. Allez, po bo yo kana bo sangisi group ya ba idio ya ba to mi tout bien te po bino tout bo sangela sara to la. Mais entre ta sara to la l'équipe bino nyoso bo na YouTube. O boza ko finge loko ta koma ko voyager poto loko loko msusu. Mais bien sûr, si vous avez un matolo, vous avez un matolo, vous avez un liaka na avez un matolo, vous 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 avez un matolo, bonne bo sa promotion na bino ya ya moto na bino tilapia mbo tilapia mbo un chien comme toi tu connais même pas écrit tu connais même pas faire quelque chose ni parler français un star tu es même pas star tu es vedette tu comprends même ataba to tout ba ibi ko yemba ko le kayo zo ba lokwa yo ki zenga tilapia mbo la personne qui a couché avec sa maman pour être star. Pour être vedette. Tu as couché avec ta maman Anne-Marie Makesse. Tu as couché avec lui. Ta femme d'abord, tu couches avec son fils. Ta ma belle amour, on est ce comme le cas, ma belle que le cas même taïangaï. A comment soka la tibi la maïfa goumba ma boule. Ma soko pota nyama tilapia zoba zoba ki zengi. Vous connaissez que tilapia c'est qui se fait rigoler. C'est un chien. C'est un maudit. C'est un garçon maudit. Alia Kanye qui mange les caca. Vous avez déjà vu quelqu'un qui est en train de manger les caca, c'est lui Tilapia, il mange les caca. Pourquoi déjà, nous allons partir parler avec les vieux Isaac Boma Boma. Tu n'as même pas honte. Un vieux comme il y a un sale comme toi. Est-ce que tu peux expliquer à Fally? Tout le monde y connaît et toi tu es jaloux de Fally. Fally ne peut pas courir derrière toi. C'est toi qui couris toujours derrière Fally. Fallait bimisi de Nina de stage. Bino yo ke ko bimisa na tata Raphaël. Il fallait bimisa ka iska fallait bimisa na Marti. Pour éviter batwa ko ta na porte batwa ko te pa nota. Su ko tango yo zo benga ba mbuwa na wana ba fingaka. Ba mbuwa na o mususu li bolole na kati kune bimisa ka mai. E bora mai lo ko kulu boka pou. Pour moi, la table m'a pembe zate. Soka la ti pembe nan djem moumoka yemba gana mai tue baby si ao. Yo ko kyo lo bata. Yango bato to ba lobe la Fally. Tango bato e groupe na bango ya soki équipe nationale ba ou finga Fally. Bozo mouna ngote bo yako lo baka maka bo yako ko saka batu ndengi wana. Toko miko mouna bino sispe. Alo dana bo duka bo fungo la miso. Il y a quelque chose qui ne va pas. Ba solo la kana seke na koulous. Yango la ba banga ba lo ba na bango. Pourquoi n'a-t-il pas de monde dans la mosquée? Jamais! C'est impossible! C'est impossible! Mais si tu as un peu de temps, tu as fallu. Non, tu as arrêté! Tu as arrêté de tapoter, pardon! Tu as arrêté! Zoba ma soko solo na mama mwana kisimbi. Yo zo luka. Oko kako sili sangote. Tilapia ki couche avec sa maman. Et sa maman même a fui. Pourquoi? Il a tué son petit frère. Pas à cause de succès Tilapia. Cécile Aigle Jaune. Son petit frère. Il habite à Londres. C'est un PD. Lui-même. Quand vous dites à les gens deux fois. La première deux fois c'est Tilapia. Cécile, c'est un bordel, tout le monde ils sont couchés avec lui. C'est ça, il se cache avec les foulards. Vous croyez que quand vous allez revenir pour parler mal à Fally, nous on va vous laisser. On vous laisse pas, on va partir comme ça. À laquelle elle est? Les gars, les bandes de jaloux. Montez le bino pour finir la caboy. N'a pas poussé à la pembe, il n'a. Alors toi, babino, te bois, mboa ya kopay. Biso, si ko loko la, so fingi biso. Et pas biso, boko kota lisu sou te. Et simba lisu te.
Si bango bana jemoko modèle bazakana ba tilapia neti koko janjo bazazo bazo bakalo kwa bango taka modèle a sukola après sa premier soin na deuxième soin koko janjo tellement koko janjo zo bazo ba exa kola na ba sirène exa kola na ba tebea koma zo bazo ba sikoyo liquide ne kuna masusa na e katana e kenda yango na balobisa ka bango mais biso soko fingi zonga kana TV siko utaki neti yo makolo mbasu mutokyo limbi sote Mutoko limbi sota. Tellement on est loco moko sala kata. Bino bo kaste loko bo sangana ki 3 wana. Tellement ba wario na comprendre ka bino te. Bo kende kuna ko sala nini bo finga bango na ba commentaire bo kota te. Mais tant que bateau baolo bela fali bino bo koyate bo kote pa ba kizengi o ba senga ka mbongo na sela bango zo lumba solo. Ba minoko na bango zela ba gaz ya mabe ya kuya toilette tubu tubu. Boko kota kune bele. Bota pote si vupu. Boko ta kune bele. Me bato yo. Ba olo bela fali bo kombye. Bato ba olo bela fali na ndenga vre. Boko ta te. Bota pote kwa. Ya bato ba banga abilo kwa salite lo kwa binota. Et le quoi salité le quoi erma tout zone le quoi mboa boulodok bo akolo bana fali tilapia bourriki ya ba bourriki musique ni bilo bobeta kikuna biso ba totini bilo bo échoué et le quoi ni bilo bobeta kikuna to beta na Genève bongo bo yebi angote ta mboa makolo mbasu mboa makolo vimba oyo yo nano finga mate mukolo mukolo toko finga manabino toko sala 6 mois ou bien 2 ans ko finga ma 5 jours. Le quoi bien pour baki boko ya ko pexe ba ko finga bana na poto finga na bino bien bien. O comment personne obin sa ba secret na. Ponela ba photo na tous les sortes. Tambwa oyo. Fi ya na ndira makuru fi ya kanyot nyama. Yo ke bana fali biso to boya yo. Yo ko pousa tuna vie na yo ngamo to na sala po yo o kota kuna te tuna ye. Na lo bango prise fo na boya ba benga ngai na boya nga. Tuna point chukuza benga nga na telefone yena nani. Kate siko bie kende kutunaye. Pona hibite bota le miso na nga ba mbuwa salite. Na hibite bota la mbuwa. Muto na benga zo ya mbangaita. Bota potete. Ali bino bo kanisi te soki boye mutumoka benga nana nimeko ne ana benga nana. Bino bo kanisi te soki boye. Boye kofinga fali bato batali bino. No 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 no. Toko sukola masoko a tilapia manje de kaka. Un bourrique comme tilapia. Un vaut rien. C'est ça en fait. Tilapia zé lokota. Tilapia bourri ki zoba zoba ki zengi. Alia le ki na ya doba mama na ya alia ya na ye. Asisi batotu na kolia. Ma kaozi kutu li soke funga ma moye lo bezate. Bino boya kolo bagisika batu bazate pote boza e lokote. Deve sika batu bazali. Alors soke oye. O fingi fali, bien bakate batu bako ya korepondre bino bazali. Mutako tikate, netinga, nazali atangana femme tombe disel la 25e état de sambre. C'est ça. Boze loko te boko kiko, koya batu bako banga, bino bo banga kate. Longola ki wario wazala kaboy, non. Bo pelisa balef ako finga tilapia ye moko mboa, ya bourik ya tilapia zoba zoba. C'est ça. Et là, on est au et là, salité le quoi tilapia. Et là, quoi zoba zoba le quoi tilapia qui zenga moi. Ya musicien zoba zoba ya bourriki. Non, tu tigala comme on a été dans mon kil na Congo. Mais bourriki ya ba bourriki qui zenga tilapia tilapia. Et ben ma maman non Anne-Marie ma kesso doba kae. Le compte de ta maman qui tue les belges chaque fois pour être avec les succès. T'as tué ton père pour il t'a trouvé avec ta maman, tu es en train de le baiser. Quand? Yo kasi ceux qui ont fingi fali, ba to batiki ba kangeli maboko, ba obango po boko ya ko finga fali, toko finga na, toko pelisa ba life pa life, ali to bomani sikoyo. Biso toko finga, te ko finga tilapia. Zoba zoba ya musicien bourri ka pamba pamba.
misise moko azo bazo ba ebe loko te makambo ipane kizengi na kizengi eloko nimbe bokiko bana batu eloko nimbe bokiko ganga deva batu batu ba yakotala kabilo kwa salite loko abino mutoki kota bilo kwa salite loko abino te tilapia ze loko te tilapia za mbwa kopala pamba pamba kizengi oya masoko solo o balala ka izo bazo ba muto alala mama ne la coucher avec sa mama pour être avec les cité. Dit la pièce c'est qui? Il couche avec son fils Mathios. Sa femme même quand dit sa femme même. Il couche avec tout le monde. Sa fille c'est une bordel. Son fils, les jumeaux là, il est en train de dormir dans les châteaux partout. Qui connaissent pas ça? Genève, Bobeta, Genève. Place on est à 40 000 places. 4000 places ou 40000 places. Non, que bête à place à 40000 places. Et là, que ça vide, n'est-ce pas, zoba. Pour le coup, la bisoto boyabino. De mon nom, le babilo bela. Pour bisoto boyabino. Mais non, ben, à mon oiseau, en baratin d'aine. Pour bisoto boyabino, pas de tapoter, clac, pour bisoto boyabino. Yango la bo commande ngwa na bisoto boyabino. Toko zo ba poubelle te ba à côté na biso. Il faut que les pas batama boma le quoi batilapia. Yango la bino bozana ngo. Biso bata normal siko to kendeska bino bozan deyini. To kena bato lokwa bati zengi lokwa bino poani. To kena bati zengi lokwa bino tifo to luka bato moko ya bien. Ya normal ba lokwa biso. Ba lokwa biso. Omo na te bato. Naza na life kole kinanga. Allo. Nana life. Oui. Omona ki mas soko sola nene a zoba zoba mama ki simbi. Bak mateli lelo falina ma kolombasu. Na era ma zolo minena ma duso zolo. Kwa mbo a blodo. Omona ki bango te lelo na live. Pe biso to tika bang. Po biso to tika bango lelo. Toko finga ti lepe na live. Zoba zoba model wana. Musicien zoba na mona nga musicien eza na mona zoba eza ka tilapia ata nani batotu na bagaze mawete balekiye bobe yende mutu local bino ba musicien local pe yo kambasu ma kolomba sa loba merci pour les 10 budget à landa ki ngande na ba ko landa yo balanda côté oza lo côté taba fiancé za ma casse ndere bazo dégager zo kata so batu ba dégager bien yo zo dégager Viki na zana msara ya Chantal. Mimi ya zoba mwasi. Basale miso basangani na bafiyo. Nga zaki na msara na zaki na formation na ba examen. Na zaki na tante na umu laka batuba utinde langa. Zoba mabele solo ama soko solo. Oya mama mwona kisimba zangana ba nye na kati. Akoloba. Dibango bazolo bali solo ya mwona wana. Mwona na kende kiko vajena maikalambayi. Bazongi sepo visa na heza desactive. Mwana wapi? Zoba gas tembo zoba longilo kwa sana mbele kwa masoko ya oyo nani natilo kole e bemba mama na telo ko tatana viola ina masoko e bembe no natilo kole masoko solo tamanga zolo kwa mbwa blodoki suki mabel makunja lokwa makanjo ambila zoba natilo kole bemba mama na moto tinda kanenea na ko bimisa foto mama na oko mona zoba natilo kole tala makata mikuse nyame bota bambike bota misumi na kati na ba champion na kati mbwa na kilo kole lo lemu kilo lo kwa sa de mo mama yemo te lo kwa doba nene na masoko dine atike la nye mbwa bino boko finga mabino nyo son internet boko bimsa ba foto basi na bino o mande ba yes chantan li bazo disturb wa rien. Mais tu vois, c'est comme pia, basali, pia, aota, bazo bongi sa musique, banda 3 éditeurs, ba musicien tout ba kimi. Mais là, pourquoi expliquer ba tonine? Côté nika, mouya, patota bilamba, lataki bilamba, ngwatu, bilamba, zangata, tine, zangata, ne loko mokote, akoba, ediba, ediba, zeta, kolande, loko, loko, makurumba, suyo, yo batanga, komo, lote, poza, troze. Aux entraînements et tout la l'échec à bassinette nénéa, la n'a pas à poto et à tic à la zoulou kayan zéra ma colo
88 000 à Manuela Mandinga. Merci à la Nango et l'autre côté. Baby bino ba po ba wago ba tonda ki ba ki ko finga bino po ba wago ba ngomo ko to comprendre ka phénomène na bango te moto lo ko nene so ki akumi si fali bo ke kuna ba bi ta zo lo pa bino pa ko finga ki so ki ne kuna ko tsani bo ke ne te bo matcha ba life nga tela ka bango te nga ifo muta tinde la nga nga tali bango na ko ta biloko na certain ok na bango biloko certain pa pa ma to la nene ya bota mo na zanga tata. Donc c'est pélisson natino collé au colla pasico quand tu sais que quand tu tikayo nene ako alia et la soma kambo au grass tembo yaya azana chambre soka azana chambre kuna salini yake de ko bonde la soba ya oya masoko lo kwa paka paka masoko poto poto mobala bala sala ka 3 semaines que de ko bonde le yena asenge pardon publier te fallait bela paso bala mo ake de ko tala ke lo kwa nani utie indika pona na Botia yende kalpo nana yine lisu bien propre d'accord bali misata isata mukia masora masika ndenge za wana video ane se comme ko yine lisu pri bien ba ko tia il soit dans gelate ata suba nyaki bali misaye merci na ningo za bisu ya Chantal na kiti na sera comme ça na tapote ya ne na musala. Fimo kwa mabe, mama no Dubai cha kufa, no mwona kaite. Mama na yo Dubai. O Dubai mama no tina kata sa de mwa, bandeko na iba boya kwa nubisa yo. Po bakutaka yo lala mama na ye, o lala mama na yo, waza ako simbe lo bakisi, depi mama na yo kufa, utika na bututu, mwa iba sukolo toko mwa kwa lala mama refa. Mama rifa li bolombi kaka mataka nye ya niki niki nye. Aula mbele batu na restaurant na batu bine mwa kundokulia kipa mama rifa. Bobenga ki bagote se, bobengi batu bokasi bokpo isafali. Me entre ta bo kokiyete. Simo bonsoir. Ifo omona batu moko tozana bangoko batu moko ndenge soki bomoni batu bao finga fali boke ko pelisa ba life na bino botie ba life bo bandi ko finga ti la pena koko dandombo boke ndebo tala bango te boke ndeko commenter pa na bango te bolu kisika wario moko azela tanga botagenga na kubima ti la pena zai bona leon na besoin ko sali mission te menaki ko averti yo. Loko liya ki mwana wana tumba wana liya makulumbasu. Karim liya ye. Liya nene ya po atika mwana na ye wana atelengana. Liya pe era. Era za produit final liya makila na nyama na ngombe ba lesa ye. Liya pe era. Batako liya bango ba mwana po na komunote kongole ba niloko ba osade. Bino mwanda tse ba kameune ba ivore ba ye ba tebilo bolinakana bino falite. Ea loko nani pastel na biso oya kufisi mwasiti. Bulinga kaita. Melelo bele ba komi kolela. Lelo bele ba komi kosa la boy. Bulinga yete. Yande bilo bulinga kafalite. Bilo bo kate subo sali force. Mogo po bo ako sala primiste. Po bo kwa isa fali bise toko tika bino. Non, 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 non. Gana wewe ufinga kati la pia. Na ufinga bino. Depo bino boza elokote. Bo ba mbo akopal. Mogo bo bima depi 2006. Boza rane elokote.
Le seul musicien où y a salité dans le monde est Tilapia. Où va bien faire le prix de salité, le prix poubelle du monde. Bien. Et ça, bisoteur. C'est un abino vrai salité, y a ba salité. C'est un abino beaucoup me s'arrête Tilapia. Tilapia, c'est une vraie salité. Pourquoi me s'arrête Tilapia dans tout le monde? Beaucoup me disent merci. Beaucoup me disent tirer la pierre à mon tout tête. Attends, on a un onan. Mon Côte d'Ivoire. Beaucoup me disent tirer la pierre à mon tout tête. Tirer la pierre, un vaut rien. Tirer la pierre. Musicien mon bimba le la raka kaba tripo taranga y men noir bona boy. Boya kali boso na Charlie Prince a ya bête abino ba kwa ou debu. A koma kwa yipse abino vérité. Bo memi ba tona pote zo simbate. Bo sali kanyoti, bo sali pétition ngoy ke wapi. Toze abino bo sisa po bise to la tabato tu ba travayaka na papi atila. Pe bo zela, nan bo mona ter. Toze abino bo sisa pétition abino a nye. Woya ba demache abino bo sa. Bo mbo mona bise ba wore to sa abino. Bon mono biso ba wa rien to ko sabino boko la pa obso to ko sabino ona lo botika la ko mona te na mokili o pe batika la ko sala bino te boko la pa bon mono si boza la kindoki la bino biso to ko sili sabino kindoki bino boka sete te baba gangi lo ko so sala life tale no kona matenga ma wa makolomba mona mo so la bon mona e boite atenga ma makolo tala makolo ndenge vimba makoleza boy. Ngana mona bota video wana na kutiango na chaîne moko boko mona ngo. Na otu ko kate mission ngo tango wata kendaka Kenya. Ba filma ena sima na ko. Oyokina mawa titanga bimaka. Ezaka kate longi koto ti ate longi wana asa kia komi na goodbye. Bino bokasi ba étranger ba imité te bino bozo ngabo de tri fali me bokokete. Est-ce que niveau fali a komi? Bino boko komango. Bo tapote ka. Cela njimboyo. Tapote ka ko. Boko komango ta. Niveau fali a komi bino boko ki ko koma te Tilapia. Na on averti yo na kole lisa yo. Obomana no giba ninga na moko bakende kotala lekino na kata cimetière na kata opi na kata église oboya bakende kotala lekinao likola kindoki nao yo soki o fait voyager ba musiciens un merde en robino botia batote eza yo moko zela kokisa ki ba biloko ba senga kata ozela ki na mbonga ko loger bango na ba hotel te ozela ki na mbonga monta o ba senga ki yo te ozela ki ne loko te. Ba wario. Ma kolomba so akumi ko zali pa ni kenyema. Bo betay. Ma kolomba so bo bando landele ti bo ko zoyé. Nene na Dubai déjà tout. Nene, to si te be so ko zara na Dubai. To si te be si ko zara na Dubai, ne ta fait pas. Na ma soko tika la kananye. Ah, ya na tata nan. Soki fala zaka ya na yo. Ndiyo kasi bako memo poto na ba Tilapia. Tilapia memi na wate ba manganga. Oya lokutate. Manganga pe akana lokutate bino boyakate. Je tape fala Côte d'Ivoire. Je tape fali. Je le jifre. Eh, nga bitale loko a selte. Oya fonda kana mo lunge penya na passi tale loko a secteur toi soumaka na toilette a tchoubou et loko a salité a combien a koukoma ta peme na fali na wapi fali e moko nan kouta ko beta ye bakina ko foute l'hôtel kuna na koko djan jombo po anini a kouta na fali a kende kousa ba makambo a salaka lukuta wana vijini manganga ye wala kende ki poto ye na ba bango tu wana ba kei ole ba zonga ba bloke bango eza pako na bango moko abou ko mema bango
Les patrons ne vont pas abouer comme ma bango. Pour éviter ce qu'on même bango bako kima. Yango la tika ki bango kosi menor. A celle qui bango ba démange te. Ce que vous avez dit, c'est que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que sali, avez dit que vous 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 avez dit producteur vous avez dit que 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 vous avez dit avo beta mi yo ganje lo kote. Ale uti ndaka babilo kumoko wa sekte baka l'internet depuis 2006. Bango basaki batu moko babi magali sute bati ndaka batu ba travayele bango. Bato tu basaki ko travayele bango bako miko kima kima ba pesa ka bango mbongo te. Ba mama na pe bako miko komprende te. E loko ma kolomba su biso to travaye la kaya to travaye la kaya. Biso to bato ko suka pide ba kimi. Ne ki tata tina. Tata tina mwana mwoso guzalaka na iye wana kende kufinga leki no lelo hae. Bakate linga emisyon. Ndenge zao na nabolo baka makam na wante nene ya toko sambu. Geraldine. Bobe nge langa Geraldine. Toko sambu so toko memoti li kolomboa. Toko bimisa suba video mwana oba otiko tinde la biso. Ba mame bele bazo peki sanga tika tika mwana. Yo loko loba kite. Bino loka bo finga mwana nga na finga ba na loko bimisa bango. Po yonde mo toko finga na wana tilapia. Ko lo koyo lebi a gangi na ti lo kola tinda kayo alo to ke non dengwana. Ifo mo la fi mo kwa salite ata tie bani na le simba kate. Ndase na boti mo la ya lo kwa nene ya na zui toilette na ti mo li ango na bua ki ango na kali ango. Nana emission. Nazi toilette na chimole yango na bua ke yango mboa. Yo za camarade a fali yo. Yo fali a okiko loba, fali a okiko kipe ata yo. Hein? Fali a okiko kipe ata yo, akakila kata yo. O linga koye bana yaya, akende ki boye, abimaki na boya ya tatana na mama nani mboa loko lao. Batotu ba kipa koto zakana yano mutali boma wana. Uzaka na yano mutaji, bomo uzaka na mutu msusu te. Kwa ya gulu bagatisi kaba tubazali bata kaba fimo kwa salite, baya depuis 2006 babande pa wega son. Bilo bobe nga bobi bana miketangu bubandaka na wega son azalaka na la zamba wana kalava mubuto wa kende. Si les lobes vous accabent à miquer, on me souma Colomba soit déjà à 46 ans. Yé moko tilapia 50 ans, si konga maman ou bien abonne, si kon tata tilapia. Pour tata tilapia, robot à mon à 30 ans, à robot à mon à 32 ans, à robot à mon à 38 ans. Pour ce qu'a boté à 17 ans. Si kon maman ou bien à la comprendre, ta botte à l'obana bateau, ma boma tilapia. Ma soko solo, ala la ka Anne-Marie ma kese, ma bolo Anne-Marie ma kese, et koma nyoku na katikati. Mboa. Allo? Bonsoir, ben gana na zan emission. Men na zan emission nana na TikTok, ben gana kinga yon na benge po, olo bo benge linga nin. Eza ba ikute reza. Ah, ok. Zomon. Bobanda depuis la Zamba. Boane lokote, bolena ba vibali nyoso. Oya ya dobe. Oya ya dobe. Ta bo finga biso ndumba. Biso bandumba bien pote oba londone. Bino siko bandumba mabepe oba mingando. Ba noa bako lala bilo na molunge. Na solo masuba. Na biloko tue kangami na ba nye kangami na masoko. Dobe yo te atikyo. Suti yo makolombasu bato tu balala yo. Fala nivo na binota. Ata avye na wana sungi. Aza nivo na eta. Bino bokote ya batu bile. Bako kote na minyati ba ufinga bango. Bokote ya batu bile. Alo toko mi prete. Ako ba edi bajata merci po sa yinga promosyon. Edi bajata pribye po bino bozo. Ba pribye te po nana kashua nini. Ako landa yon nini. Yo balanda akayo zakanone lokote.
Bilo ba bato boku fa lo mo la mo so akufa kiko ba ke ko kunda bilo na tali na simitia ba kunda mutu ba tia ta simate ba tie lo ko te ba ke ka ba boke na kulu boka kende ko kufa kuna bupo tilapia ya ki tilapia ti ko lia mona na muluba a oti ko kuta ne kala mingi te a lei itika la lia bino a lo ba bilo fa lia bino anko tilapia na lia bato a sekanite a lia talate tout roi bakoutou zoba ya bazoba masoko solo na miyo longilo kwa mbula mabange zoe lo kwa kake we beta kana njela ya ba ya bandu na mbujimai e kwela ine longi pia abala shege ya mwasa mndela poto bino bokasi te soki bino boye ko finga te bako banga biso popse te bito ko finga fali bo finga ka fali eloko ya ko ko leka ko finga bino bo finga ka fali ezate bo finga e pede bo finga ye aboma mama aboma tata bo finga e defwa bo finga e bana ne ba bien te ala bana bilongi mabe tout bo finga ya sike zate we ko ya ko lekela biso ba warion poto yo kabino ya sike zate alors à taba kota kana lokwa bino bokota na via fali wa rien nyo so bozo kanga boko kota na via bo sukola tilapia ti na suka botika ete bo sukola e penda ti na kaleso na ndenga lala ka mama na ye ndenge mama na ina tata na ye ye na mama na ye ba boma tata bango po bakuta ka tilapia zo dobe mama na ye les musiciens qu'on appelle faire il dormait avec sa maman il couchait avec sa maman et il a tué son père. Pourquoi son père a trouvé que comment mon fils est en train de dormir, il est en train de dober ma mère et sa mère. Qu'est-ce qu'on doit faire? Bon tapoteka. Et le papa, il voulait parler. Tilapia a tué son père. Et sa maman, il couche avec les musiciens de Tilapia. Mais Makaouz, il a couché avec les mamans de Tilapia. Il est bien, c'est un bouic. Un musicien de base. Néné, ta la matam, obite néné à ma bémoko. Namo an arabe basse à ma benjamba salibato, salibato, salibato. Ndambo ya bato, batika la ki bako miko baki sepa néné. Batie bo batie, babandi kotia, babandi kotia. Po babim sakama moto abima. Yepe si kota mon jamba ou salabana bato amike, ba bebe a sala, sala ele. Ba monstro batika la ki wana obite. Ole ba kenene sa terrestre, ba okiko kenene sa terrestre. Yifona kamata ba ndambo wana, oya bato nga na salina bimisa ngon mwana, abima medjok. Abi ma bourrique, abi ma zoba, zoba, abi ma kizengi lo kwa nene. Merci. Abi ma zoba, zoba lo kwa nene. Oui? Nene, bato ba tala kabino, zaba wakyo ka baya ko tala bino. So ki ba wakyo ba giba kote la falite. Boko tala moutumo wako ya ko tala bino, azate. Po bo tala mate, bato ba tonda ikune zaki ba wakyo. Pour bato baza suko babati na teza ba wa il fallait pas ba kota la bino il fallait ba fungula ba life na oki makolomba so ya mungu tala makolomba to makole vimba na zema lokuto achaka na kala na ba video na tuto ben ngamo ngongo kote zo ba nene ya group bona na ba ba sale li fali life awa ba ba ko ba ki ba toni ba ki ko sa ba ko ba sangana ki group de ba yagina ba 3000 bazo bandenge wana na otu ko mona otu ko pesa nga ba flair tapoter le live s'il vous plaît tout tapoter live mona likolo ko tapoter te moto na mona tapoter ezaka Solange Mboyo nga la ota tapoter te yo ko tapoter te nga la ota tapoter te na ibi sima ko ba tapoter bo tapoter s'il vous plaît tapoter le live s'il vous plaît bo tapoter yo matano na Pierre nga la pe manan loko ye la sepeni. Eric. Ba mama ba tata, merci Nabino. Ba fan nyonso, oya Chantal Bomolo, na pesi bino mbote, ongai Simon Eric, ne vous trompez pas.
na matin na continuera église, ne vous trompez pas. Bafa le nyo sur église, ne vous trompez pas. Bino nyo sur boya, ah, papa, chata le bon molo, boya tout tapote. Maman, chata le bon molo, le nom de Kamasso, mon père Amawa, na sala kite, na vanda ki na live, kokeng la live, na bango, ou basa ki na journal le lo. Et ça là, il vient pas si peu à Mawa. Non, qui Karine Mokondi pas si peu à qui Mawa. Karine Mokondi, yo ton zo fou la mbanga na yo, ozo lo bakye, fere go la, ale ki, soit disant, fali. Mais Karine Mokondi, nan zo mono ou ane kwa ki zeng bo eskize nga foma, ba mama wo bosa awa. Yo nan nene ya, Nene a zon l'obaka le kon le lè la, moun oronyon soba soyi, mama, ton obi le bozoan e tumba, e tumba e zè tumba bo kokangote, bo la kisi yo, yo Karine mo kon yo zan mama ba chinois, ero yo, men na TikTok me zon renya wa. Ton zon moun ata ba video te o yo sa la, arrête ça s'il vous plaît, ne venez pas nous traumatiser, hein? Ne venez pas nous traumatiser, parce que on vous connaît. Et bon, les soko sur la era oyo. Hein? Les soko sur la era oyo. Et vous avez fou la ma soko na yo vendi la kiti. Karine Mokondi a commis ça yo pédé. Et ça faut sa nani. Okena ou koma pédé pour la Karine Mokondi. Finga na yo pédé, finga tilapia. Kofinga bango te bambo, finga tilapia. Bambo oyo na bia yo tilapia yo ki soni. Soni na tilapia. Ozamu kinza fali pupa. Bisika ege azo kende. Yo tilapia yo zawana. Mukinza mama gege. Mukinza mama gege. Babo ya malinga fali Mokondi. Nana ketchup oza wapiko. Nana ketchup oza wapata na makamba buzoba. Oyo tilapia azo tembo. Tilapia tika komba fali na muna kona o papa. Oko sila loko la mama gege asilaka. Moutou le coup là, tu l'as bien, a commis qu'on est là, le coup qui zengi. Moi, maman, elle a raté papa. Moukolo, yo botama reza, moukolo, fallait botama gâté. Moukolo, yo botama ka, eza, moukolo, fallait botama gâté. Tu l'as bien, s'il te plaît, avec tout le respect, ma goulot, ma paix, sarayo, karam banga na obisiko zali. Il faut maintenant que tu l'as bien, y'a pas. Ko finga tilapia makati ndenga lala mama na ye. Tilapia lala raba na mibali, alala rape ba na ye. Aza pédophile. Alala raba na mibali. Na barona ki zengyo a Karine Mokondi, baron mibale moutouma yela biso makambo yo. Ba ki zengi mibale yo. Ba zoba zoba, tilapia ou ko lela. Oko lela ba kiso gena ko simba. O la la ramwa na yo. Eza ba kiso o la la ramwa na yo. Ti la pia oko mi na suka. Oko mi na suka. Oko lela, oko lela, oko lela. Ti mou kona oko kufo go li mwa. Bo ka soni ko. Bo ka soni. Bo koti ma e bozo kota osa la ba video te. Ba vidéo exacte. Bon ça il a mis sur ma vidéo tout à la bino. Ba vidéo exacte. Si la pas comme une souka. O comme une souka, o comme une là comme ba fali na monoro na yo, bisika to zo tambola. Combo ya fali pour pas aigle, ma papa, o ko comme baba la micro un jour. Ba tu mazo le la son exacte, son. Bisika tout aigle à l'otambola. A otia ma konae ozawana. S'il vous plaît, les Gaulois. Bon, pèsa, si la pia conseil ko? Si la pia, na ba mi kinze na yo, o ba zon lobe on internet. Ben na ba ron ma to, ifaya mon niga na yo te. Aigle à camarade na yo te. S'il vous plaît. Bon, mélange à la musique te. Bon, bête à la musique, moi, ya salite, bo yu goye mate. Si la paix nous que le Nyanzambe, ngai pona ngai concerne au pesa yo, que ne roule que ma ki di nyoso, o yo tika na mokilo, tant aux agana maison mère. O simi bana basa bato wana ba zemi. Azai ko nyen. Bana na bazo luka esa malédiction na yo. Papu na ona fali ya rien à dire. Chantal ba molo kangami. Na kangami. Si la paix aux la parcours moko ya buzoba.
parcours moro ya salité na maison mère o sali muso bébé na maison mère o tie ba zemi muso wangana banana bazo réclamer yo bana bazo réclamer frère gola pour vivre na ebonga kende ko luka bana yo tika ba kidi partout par ci par là. Bah yoko fumula ma micro, bah yoko fumula ma live, na wata la bambou benazo se kanabita ba kizengi. Ti la pe a komi na souka, ma Chantal, a komi na souka, a komi kole la le la le la le la, bo kole la bino la nani. E ti ka li mouke o lo kota ba papye nan zi la. Bo ko nyo kama, o eze bandeli. Je suis là pour vous. Tout le monde a mis son micro. Ne jouez pas avec les gens. Ah, tout le temps, la miso. Boye, toye. Et comme il dingue, la baye. Ma fouli la vie, mon co. Ozo, la baye, vimo, abusoba. Bande robot, tapotez la vie, partagez, s'il vous plaît. Tapotez les live. Bah, warrior, bosa, on a beau tapotez la vie, s'il vous plaît. Ezo, matezo, kita. Ezo, matezo, kita. Oui, Simon Loba. Ils ont maté, ils ont quitté. Pourquoi Baba Oyonabia, excusez, pardon. Tant que l'Obama comme ma musique, c'est autant à Ilunga, de mon ana Ilunga et Binin. Eh, mon ana salité, wana. Bata la mbazite ya. Yozo yo ka bien te ya. Thank you.
Koko baba wana bia. Na bia. Wana eza ba wani ya ba distraction. To wana ba biloko ebele photo sala. To prepare non. Nde bango ba ya ko profiter. Garçon mo kizengi Tapotez le live, s'il vous plaît. Tapotez. Hé, Baza commis Seka. Baza commis Seka. Donc on sera saleté. Et le quoi Moukinza? Maman Bangwa Zaga pour la toilette et allez, papa Bangwa Dubaï a tout la carte à toilette, ma bota mona. Y'a qui simbi le quoi néné. Zoba qui zéguera. Nabi à quoi bon? Gaite, gala pile à Rabago, Donc, attendez, oh, qui zègne à Bakali, ou à qui zègne à Pampamba.
So kalo ba no makambu do na kipe kute me te me suki lo kwa sonne. Wani ala ka ba golwa. Ya la ba golwa ba chaba fujo na. Connaissez au Kangama, s'il vous plaît. Connaissez au Kangama Makas. Tout à côté, lève, s'il vous plaît. Tous ceux qui ont bien été connexion. Wane est-ce qu'il n'y a pas nos connexions? Bonsoir. Moke kuna, basa la kabande koke. Yo mwande kwa fali, wakam utu mwende la kisimbi lwa nene. Basa bande kote. Basa bande kote. Oui. Thank you.
Aïe, réputation là, mon frère. Aïe, réputation là. Ma Chantal n'a bien, ma Chantal. Bloqué non, bah tu me suis sur commentaire, on va commenter. Bloqué, maro. Bon, fille, ma fille, maro, on a 5 minutes, s'il vous plaît. Mais là, Natia, yo. Natia, yo. Natia, yo. Diana, ça. Bazon, Télégraphe. T'as te bloquer, bloquer, maro. Bloquer, maro. Natia, modérateur. Natia, modérateur, bloquer, maro. Eric. Eric bloqué Bango. Attends, bino modo. Bloqué Bango, attends, bino modo. Mais la bague m'a cassé. Bafin a pas de fois, moi, si, wana ndumba wana. Parce que Christian ndumba. Christian maman ndumba. Christian pédé à Tobuka. Faire pas la Christian. Moi, si, na kouta, tu la pèse la Christian wana. Ba benga la Christian a d'accord à Kenda Konani. Maman bango, maman Nandumba, maman ya aigle jaune. Ah! Et Razanan. Et Azanan, il ne peut pas aller, il ne peut pas aller. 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 Bongo ye era. Nati kuta zoom kaki paka kokolo. Pour basse marque le chien, il s'appelle Masoko. Zoba, zoba, on a ou la la petite zeng yona. Era, c'est qui, c'est le soko solo. Si je vois le commentaire qui me dérange, là, je tue, hein. Ah, ça.
de là la bloquer yo au bandit depuis qu'à là. Kende kende la la na bloquer. Au bandit depuis qu'à là. Oh Diane. Bien, Simon, bien, comment tu vas? Ça n'a pas bon, Molo. Maman, tu as biso biso moto, ça m'a salana bien. Ah, ok. Biso moto, ça l'a bien. Je suis en train de bloquer, téléphone. Tout à l'heure, on va bien quitter. Nazala qui est très occupé, mais yango moni na ye, nazala même kolamba na kati, mais ndenge za boye, toke n'est pas Eric, lobi nde na koya penda ne miso ko sukola tilapia, lobi vraiment na koya ko sukola tilapia, masoko solo, masoko mbwa, masoko panjana, loko bango ba niko tika via falite, toko bimisa ba video ba na nene, toko bimisa tu, to finga na mama tilapia toko filme ye. Si bango ba mati biso pe to mati to ko sande bango ba mati biso to mati bon vraiment to ke n'est pas Simon Eric to za ensemble bye.